mais peut-être ba moyen zate ya bino ko sala yango pona ko lakisa pe na bilenge basi ko baza ko yena sima mbongwana ezawana lobi mwasi esengeli ozala indépendante ezate lelo sopeka lobi lolombo ndozomona tozomona bana basi ebele na bazemi akosenga tonton lelo tonton apesi asengi lobi tonton akangeli egouti mbala misatu tonton akatie mwana alobi oyo ozaka mwasi nanga na bana bandeko tokomona donc tolingi mpenza na kati ya mbongwana lokwa baprojet ezali ya bamicrocrédit ba microfinance ba kopesa ngona maman oyo maboko akangi te ba kopesa na maman nyonso oyo aza na activité déjà salaka baye bapesi yo tolandeli yo eske azosalela nango mosala po mingi baza bapesi ate makambo mbongwana aza wana mpona kotofinanse bamama elenge nyonso oyo amoni kaza na projet na ye yango na semesa baétudie yango baye mpe kotala esika nini asengeli ke eloko yango esalema nde omoni baye kobimisa bapesi me na kati na yango mpe tozali mpe na bato oyo bazali dispone e dispose mpona kolandela misala ebele nga naza vice présidente kati na mbongwana ya congo nazali kolandela bato oyo baza kovivre na bahandicap kati na bango lokola tobengaka bakoka bandundu bazali ebele ya modele ebele bababa bao bayokaka te wana nalandelaka bango donc mpo toyebi ke ata azali na ata aza ebosono me kati na ye aza na makambo ebele ayebi otali na kitambo nakuti baza bacordonnier baza ebele batayir kaka bango na bango bazotonga mpe koleka baoyo baza bien na physiquement donc tozosokipe na bango ntango baprojoine ezokokisama bazobanda kogroupe bango koregroupe bango selon eloko na moto ayebi mama oki ozali oyebi olamba fete ezali babengi lamba mpenza na ndenge ke ntango moto ale aluki ayeba nani alambi kosala biloko bongobongo te kaka po tokende bapersolare na biso toke te okokoma ntina présidence okokoma kovoyage likolo kaka ya makusa supu wana mokonzi aliaki alingi adekouvri nani alambaki yango nayebi lokwa boza bariverin mbisi nde liboke liboke kolanda kombwana te yakapinga wana nalela mbisi lokwa alambi don mbisi ntango batindi sala liboke sala yango proprema moto ale mpenza ameli supu wana pilipili wana aoki bien abi mbala nsima ta naa na fete esika kani nakokende koluka bamama wana bango nde bakosalelanga to tolingi esika nyonso oyo ozali bandango malemi malemi kokende ango mbango te ntango toza koapprendre mwana kotambola tosimbake lokolo abwaki moko mibale misato ndenge moko na yo mpe siko ovandi banda koluka mbongwana ekota na moto ya mwana na moto mwana alamuli na ntonga yo nde bapesa tata na mama losako alamuki bonjour papa bonjour mama soki yo na ndako mama olakisi ete libanda osala ngo te aokumbala kaka ndenge mpe paso tolamukaka bongo tokendaka mbongwana eye mpo te tobongola kati na mbongwana basi baza mpe lokola yo baza mpona bawasa mpe misala bazali peut-être oyebi likambo wana nsima me lokola deja tosangani boye azar eza te mpa na nzambe bokomi mbala moko bambongwanese bokomi betela maboko mama mpo bokoti na kati ya mbongwana nde nakobakisa na kati ya mbongwana batunaki banani oyo mpe baza na likanisi ya kokoma kuna likolo tobimisai mpe mitu tolobi biso mpe baoyo totanga tolingi mpe tokoma mpe kuna mpo bao bakoma kuna baleki mpe biso na nini nde mpe babibotya mitu tozokende malemi malemi ndenge ezali atyaki na national oyo tobengi na kota lukunga nde lokwa gombe mpe eza na kati nde balakisaki nga papa bofeki aza lokola tremplin oyo nzambe atyaki liboso na nga mpo akomisa nga pene na bino nde nga bongo mpe na lokola toyambanaki epa mama ani nde yango nde nasololaki nde na pembe nga alobi oyo eseleki na ye eseleki bobosana totala liboso so tokozonga nsima toprogrese te totala liboso tokende
Ah bon? Ah, quand il y a un salon. Na ko linga tena pour mettre bino biloko ebele o lobi na kokoka ko sala te. To banda ko sala na ba niveau o yo ngana ko kokela. Soki to sito komi e polo kola bolobi ba kenda ka bazonga ka te. Ngana lobi na ko sala exception na ko ya penza na ye anyo za wapi bengela ka ba mama kombo se nini e bimi e la kisi tamba o pesa na ba pevu ya ba temo ba ko sala wa. To ko ye ba ke musale sale makipe na ili wala. Soki PV bimi la kisi ki to kote to reba ke musale sale magete. Donc on est trouvé to kuta na avant to solo la musala sukwe ba nokene ya CCCC. Kota ba obeta mbela biso so to kote na elanga. Non elanga tango zo kota des yeux za ko so balola kise ba bele o so bwa ka ki ba gre. Ko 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 lo mola matiti wana titi za bon. Oui. Na moti na penda na senga ki boya po to solo la. Philippe Ngwala, président. Fatih. Viva! Merci beaucoup. Merci.
Tolandi religieusement, maman Mami Kapika. Azali honorable, oyo apostilé na national, étant député. Ngai nazali provincial, on apostille, nazo postilé awa, na komini ya Lemba. Na kati ya Mbokwana, nazali mokope ya ba vice-président, chargé à mobilisation, na sensibilisation. Voilà pourquoi na ba activité nyo so presque ya ba déco, nazalaka présent, on a kolani la marabe zoken. Et Mbokwana azape na mwana abota. C'est vrai, l'aime soutenir pas pour le baron d'indité, pour les aller bongo ATCR. Ils ont moins d'un bon moment à Bota. Bon moment à Aza ONG. ONG a quoi écouter dans ma candidat na députation T. Ma candidat na députation est un parti politique de Etindaka, Topé Moutou Aza indépendant. Voilà pourquoi bon moment à Eaki Kobota ATCR. Les alliés partis politiques, Neyango et Memi Bissot, autant que des Nako postulés. Mbongwana ya Congo, ba maman a mangé Sabino, les alliés et Sika Oyo, to Sengeli Kotia Mayele na Bissot. Alors que ba maman va zolo bawa boya kakaka, oui, ba tubaya, ba zonga, bisousouté. Mais dans le moment où Congo, tu y es nous pour na ba élection ti, tu y es nous pour na députation ti. Moment où Congo objectif na mon nom est allé pour na transformation ya bato. Voilà pourquoi la carte dans le moment où Congo tu le bas Bongo, Boligo, pe Bomengo. Bomengo avant Eya il faut zana Bongo. Ce qui bongo ezali mais bolingo ezate voyez bomengo eya ezate. Voilà pourquoi tolobi bongo bolingo yango dezo salake bomengo eya ba mama na ngai tayeko yebisa bino boye likambo yo ya bongo bomengo bolingo pe bomengo eza ko concerner biso nyoso. Oui, Bokenda, Boyamba, Bokindika, Bazongate. Mais tout kota non n'en boko wana. Parce que, bon wana, ezaga pona période électorale. Bon wana, ezaga pona libela. Bon wana, ezaga pona ko soutenir ma action sociale ya batu pona libela. Tango koti, membre na bon wana. Tango oyebi, na ko sa filier na bon wana. Et ça pour la libella. À chaque fois, l'action est allée financièrement pour la populiser Batou, pourquoi va nous bénéficier na yango. Zola na ngai. Pourquoi va nous bénéficier na yango. Voilà pourquoi. Maman ko sa l'effort à repé sa ba fiche. Pour na kata mbongo na tolinga to yeba. Musalo salaka. Moussala bana no basalaka. Classe batanga, tope classe yomoko tanga. A partir na yango, nde toye bakana ko soutenir batu. Moutate kaka tombola, bako pesa e balon, moko, mi balé, po amba kisa na mombongone. Moutou, asalaka bilanga, bako yela ye, ba bot, grain, équipement complet. Pour nous permettre de bilanganer que des libosos. Tant que asali bilanga a bandi koliga koteka, bisonde toya ko somba yango. Na brina ye oya ko tcha pour e permettre ye a ke liboso. Bande ko bazana pêche, baloba ka bis, bon wana kouya ya Congo, pour peso ba moyen oyo zana mo besoin e permettre yo pour osala no bien. En fait, tant que to zolo ba Bongo, Bolingo, na Bomengo. Tant que tolo balikambo ya transformation, ezake tolingite. Toyaka epa ya batu kaka potope sakabango. Mais tolingi à un certain moment après ko pesa batu. Batu bango pe bakoma na makoki.
y a quoi se prendre en charge. Amen. Vous comprenez l'objectif de la mission de la transformation. Maman, je vais vous dire, tout le monde a expérimenté ce délai. Depuis que vous avez appris sur l'Iputa, vous avez appris sur Mandes, vous avez appris sur l'os. Vous avez appris sur l'os. L'Iputa, vous avez appris sur l'os, vous avez appris sur l'os, vous avez appris sur l'os, vous avez appris sur l'os. Parce que vous avez une vision en athée. Bisotu vision auto zanango eza ya kopesa mutu makoki ya konilukela nene leo senya tozali na ba programme ya ba microfinance tozanango souci na biso ya bwana kopesa mutu makoki pour akoma ko se prendre en charge et na makoki auto kopesa yo. Tous au pesa yo, toko aide yo, to contrôle yo, pour okende liboso. Eza to pesa yo, mais toko pesa to te tiko bongo. Po lobi souso zonga na sete. Mais faut to accompagne yo, po lobi o mata. Tant que tozo accompagne yo, tozo comprendre ba difficulté o zanango, et pour permettre biso, to aide yo sou na ba difficulté wana, pour qu'il va faire face au Kende Liboso. Transformation est très important. Et puis surtout, on a fait une histoire, puis surtout, il va te transformer. Il y a un peu de temps, il y a un peu de place. Tout soutenir, mais on a une université, tout le monde a une amen. Donc, tu l'équipes, Matou. Baya kaka, oh mukolo mususu to yana mama mami kawo, toto yana mama tina. Mama mama ngai, alundi bui. Mama mami kapinga, aye epai nabilo kumu nabilo, po deja lobi aza ezala kati. Zamba yebi da bumsa manka. Mama za kle, alundi ba mama na ye. Cela veut dire, boyebi, dengeni bokoi ko mona naye, boyebi, dengeni bokoi ko benga ye, to souhaita kama capacité. Mais na moment ya passe, na moment ya sengo, mama. Tala boye. Amen. Lissouza na bezope, ya lissoungi na ye. Yami balé, mama kakoza na makamu moko, ah! Nazana libala na fami nanga, nazana feti na libota nanga. Fou nazala pe na ba mama nanga, boye bisano ba mama nanga ya, ya ile. Ba sangana ta 30, ba ya to sepe la pe, na ba mwe. Vous comprenez? Donc, ils ont la caca pour na 2023 et décembre 2023. Les sanga au kokuta na au kosanga na au etika la pour na libéra. Ils ont la caca facile, copain la caca, y a des serbes, des parts et d'autres. Tous sangana, tous à la moko. Y'a mon moni, bazoa qui va combo, bazoa qui va numéro, bazoa téléphone, et qu'aux à la bouffant, il peut bon, bah bengi, y'a pour tout coup d'un acte, tous à la bloc ouana. Mon continent, il y a un beau café, il y a un peu de ce qui est dit, il y a un tia, mon thème ami qui n'a pas maman. Ma maman de tous à l'île, même ma tante à bata, ma maman de bateau par rapport. Ce qui ok, pas de nana, appelez-vous Kiss. Ils ont un peu de l'eau, pour qu'ils soient les cibles. Avis soit moi, je suis un mouta bon bango, ou soit moi, je suis un bon angoté. Pour la nini, moi, ça a force. Ma maman, vous a force. Vous sangana, tout sangana, pour tout qu'elle bosse. N'a pas que ça dans le baboué. Ma maman, baza est belé. Bilégué, bazali. Obéte la parole, il se l'a bon bana. Obete la bango lisolo ya mpongwana ya Congo, toko bongisa
pote ba pende ni to komona ngama ko babilenge oyo bazana boti de la bango sango ndeko ya bino Alfred Lengue oza président national ya ligue des jeunes ya ATCR azape na bosenga na bino un jour to kutana poto pesana makasi poto ba na kokende liboso to koki kozala kaka ba OET ya kodiembela ka kolandaka bato na sima mais to seigneur tozala ba oyo toza ko produit tozo transformer mabele tozo transformer oyo nzambe a disposa et pa ina biso transformation de yango likambo na biso bongo et fonctionner tozana bolingo ya mboka tozana bolingo ya baninga oke makambu eke liboso lobi bomengo eya na ebite soke zana mwa bituna mibale misato oye sengeli mama yanola na ako yanola oye sengeli kape na yanola na koyeba na kare ko yanola ona to zala epe eklere ezaka te mama lobi gana lobi yo mutika na mloka kaya te bituna ezali butuna bituna na bino tous à disponible ya ko ya na bino mituna o esengeli to ya nola wate peut-être esenga to tuna na bakonzo bali boso na biso to ko ebisa yo oyo mwato ya nola ezate to tuna na bakonzi bala sima to zonga ona ko pesa ya nola ya bo bongwana viva viva bongwana viva viva bongwana viva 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 haleluya salela Maman, mamie. Bon, oyo to vangeza bureau. Bureau na biso oyo to sala ramusala. Bureau oyo to tambola même bakamina. Dokendeki. To la rappelle même ba 3 jours na kamina to zwa boîte to ke na ba il y a ya Brazzaville to ça la même ba 3 jours ba mi komboso to komaka il mbamu to komaka 17 10 à 15 to komaka to tambolaka na ba ngambu na ba ilo ba congolais ba to na biso ba en tout cas to tambola to sala ta ba une semaine to vanda ka maki. Bon, na sepeli mingi, toza e bele bele bele, oyo toza bureau. Oyo moni toza awa toza 20 personnes bureau. Bon, so ke zape mkolo tokoko yamba bino boko mona bino moko. Bino moko bo vivre na ba jen na ba mama o ba tikani. Oyo moni kako mwanda mweza bureau. Na suki wana mama. Donc, baso tuna tuza zeka ka moni misi mama. Bamoni misu ya bureau do bazo tuna ba ye batoke wapi pokuna to mona kisoko ye boye ozaki na na 20 personnes onda ko twa même 1000 na bana na ba mama na ba papa inga ko zala na ba jete na ba jeune yango tu senga kitoza lesika moko po tozala ozala bien to solo la na biso moko po atropmana no nga solo la bien te na ba tuna nasuki wana mama ani fali ngombe nadam swahili tatangani pale oza la kaka kiote ni sika mo boy ningo yekuna kuzonga simati continue kaka pokuna tuzete soki bodu ke base bila mayo mama bandi mayo mama yo moko komondo Merci.
Je suis un peu plus jeune. Ok. Nous avons besoin d'aller, nous adjoint d'aller. Ok. Parce qu'il y a mi balé, tant aussi sa réunion, nous avons besoin de contact avec le président Bajen, tout le monde en aille, tout solo là, tout va peine de nous organiser. Parce que nous avons Bajen, nous avons maman, n'a pas papa, sauf ma pessi, ma casse n'a pas mot. Et pas à maman n'a biso, mais y'a maman l'obé. Maman l'obé, ceux qui n'ont pas voté au bimité à l'Ikabwa famille. Maman dit, soit de sa famille avant de sa famille. Avant de sa famille, soit de sa famille. Là, si on a Simba ou ma casse. Je suis un peu plus de temps. Zali Hawaii.
Yesu azali awa, Yesu azali awa na biso. Merci, tu bénis Dieu, tu connais Dieu. Ton nom est Dieu, papa, na combo na Jésus Christ. Amen. Amen.